Salut ba chouker nyonso ya Volcanique TV eza ya bino Nana Ngombe mwana mongala. Na ye video moko epesa nga pasi na likambo ya Marie Misamu tolanda yango biso nyonso tu ndenge nini mwana mwasi oyo azosambwisa mowei oyo Marie Misamu tolanda. Nom de ma grand mère. Maman nini akoko ndima mwana asesa ba pesele ye zemi? Mwana wana na filet na libumu. Mwana wana bomona na zemi, ana zemi oui. Soki balobi kutu ya mwana Denis Lessi na ondima mais ya Marie Misamu te. Bakenda na Marie Misamu epa Sœur Kiyika. Sœur Kiyika wana tala Marie Misamu na se amatisi ye likolo. Abaluki azui bato oyo bayaki na Marie Misamu na se amatisi bango likolo abi yo Nako berge epa na nga te yo ndumba yo oye epa na nga po botola mobali na nga bobima na mona Denis lesi baya epa na biso na Marie Misamu Marie Misamu aya na ntaba fila matungulu regime ya makemba baya na Denis lesi donc soki Denis lesi abike Marie Misamu ayebisaka ye nga na oboya te po na mona bango Denis lesi moto ayebisaka Marie Misamu aya osenga pardon pa pasteur Mukuna tolobaka makambo ezo make sense po bato baolanda biso baa bazoba te. Sœur kiyika wana ganga abenga mobali no abi papa yaka nga ça ne va pas nzambe apesi ordre Marie misamu alobi eh sœur kiyika soki eza yo ya ozwa nga na gare nde Marie misamu tango akiti amoni sœur kiyika na gare de Lyon ayambi sœur kiyika atuna mobali na ye eh papa yo moto otie 7800 oyo 7800 euro na compte abi te mbongo euti wapi nde lipamboli nzambe apesa bango ntango Marie misamu alonga na ndako na bango. Soki nayebisi bino bobimisa video oyo mwana na bino boolakisa mwana Marie Misamu azali na hôpital ntango akenda osesa chirurgien mutolu boza nango te. Et alors boyebisa moto apesi bino bainformation ya mwana na baba mama bokilo na ye atika koloba makambo aomaîtrise te mpo ata baba wana ayebi histoire ya vie na te baba wana babota ye mwana bino obimisi ya Marie Misamu na maboko na nga wana mwana tata mwasi na nga Batu oyo bayebi ke Marie Misamu azala na mobali ya colonel natengeli bino marocain basse aya mwana ndjili na quartier de na zemi ndolo bawutaka brazza Marie Misamu afuta bango te abengela bango mobali ya colonel ana amenasa bango na minduki mobali ya colonel ana aza mobali ya mama Irène oyo lelo aza na Canada abi depuis jour awuta voyage ka na Turquie akita libala ne kuta mbilinga mbilinga mpo na Marie Misamu Tango abengi leki naye na sac ya Marie Misamu azongisi abi depuis jour wana nakabwana na mobali na nga na bana na ngai soki namoni bato babenga Marie Misamu sœur na Christ nazala na rage fille wana eh, apesaka adresse ya matiti mais ba Bolanda bolanda ba Denis chouquet Lessi bongama bolanda. bongama ozongisa mbongo ya Mathieu Madiam yo nde Denis Lessi oya ko expliquer mokili mwana oyo babimisi lelo kaka mwana Marie Misamu wana zemi na Belgique oya ko expliquer origine na ye bon. Voilà ba chouker na nyonso tu ya Volcanique TV. Vraiment nazoyeba te pe nazo comprendre te likambo ya Mireille Kalala oyo. Nayebi te Mireille Kalala ah aza mwana ya apôtre Mukuna te. 2 aza nièce ya apôtre Mukuna. Troisièmement, afanda na Marie Misamu te, atambola na Marie Misamu te. Vraiment likambo oyo Mireille Kalala alati na nzoto ya Marie Misamu na molimo ya mowei nazo comprendre te. Parce que soki pasteur apôtre Denis Lessi azobeta lisolo ya mwana ya Marie Misamu oui tokoki ko comprendre pourquoi parce que prophète Denis Lessi ndenge aza bongo aza prophète bango na bango na ba chantre basololaka basalaka ba réunion mais Mireille Kalala oza nani aza ni mwana ya apôtre Mukuna aza ni mwasi ya apôtre Mukuna ni camarade ya Marie Misamu ni mwasi ya Denis Lessi Mais façon alati kombo ya moweyi Marie Misamu ezo pesa pasi. Tango Marie Misamu azalaki na bomoi Mireille Kalala oyo akoki jamais kotelema pembeni ya Marie Misamu. Liwa eza kaka liwa Marie Misamu akenda. Famille ya Marie Misamu baza na motema. Tantine pardon tika ozokisa Ruth tout le temps. Wana aza maman na ye. Mama Misamu aza na bana, azalaki kisita te, aza na bana. Rita azali auti kobala, aleli na mariage na ye. Soki mama na azalaki mbe nzembo nini mama na alinga ayembela ye? Lelo oyo mwana orpheline oyo aza na papa te, aza na mama te. Afanda na maboko ya banoko na ye. Aza na douleur ya mama ne mama na bande ko representer nyonso mpo na ye. Yo Mireille Kalala olati kombo Marie Misamu lokola nesi tolataka collant na hiver moyen tolonga collant eza te ezala tout le temps na nzoto mpo ozobanga malili il faut obakisa pantalon likolo mpo malili ezwa na makolo te. Mireille Kalala oza nani? Kombo ya tata no nani? Kalala toyebi ye te na kati ya Congo. Bana apotre Mukuna bazonga nsima. Yo lata kombo ya apotre Mukuna na nzoto na yo. Bayaki epa na biso. Mama Misamu ayaki epa papa Kalala obi ayaki epa epa apotre Mukuna. Hein? Ayaki epa na bino ou bien ayaki epa apotre Mukuna? Soki ayaki epa mukuna yo oza nièce ya mukuna mukuna ayokela yo mawa afutela yo billet oleka nzela ya lubumbashi lubumbashi ozui camion okatisi boye ti ngambu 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 oke bima na afrique du sud oke fanda afrique du sud ozomela mwa yaourt yaya fanda na kimia ko tika molimo ya mama misamu epema na kimia biso ba fan ne tozalaka na pasi tantine ana abela te bamema ye na erreur na erreur ti ndenge tantine nana akende okota mabele oza nani mireille mukuna so ozalaki ata mireille soni kafuta toyenga tondima ou bien mireille levi jackson toyenga tondima ou bien mireille kakenza toyenga tondima ou bien mireille coutinho fernando toyenga tondima yo mireille kalala owuti wapi Oza nani toyebi yo te pardon bima bima na vie ya Marie Misamu tika moweyi apema na kimia Mireille Mireille Kalala bima pardon bima na vie ya nani ya Marie Misamu kaka yo oyebi vie ya Marie Misamu kaka yo ofanda na Marie Misamu kaka yo olala na Marie Misamu kaka yo yo nyonso tu ya vie ya Marie Misamu bozalaki na ye famille ya Marie Misamu bayebaki secret Marie Misamu te kaka yo yo oza nani Yaya avant ya kobima pe obeta lisolo ya Marie Misamu, Marie Misamu abanda kozala propre avant oleka na internet somba kabelo ya bien tia kabelo ya bien yaya kabelo wana ekubi ekubi makasi ya lata bien fanda na tabouret ya bien ozo ninga ninga lokola mutiopi batie ye mungwa azo bouge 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 yaya fanda bien ko se respecter respecter munoko no munene otiki yango mpe no kimia obendi yango na mwa na mwa na mwa sagesse mwasi alobaka na mwa mwasi alobaka na tendresse mwasi alobaka na, na sagesse mwasi alobaka na douceur yo faso ozoloba obendi nao monoko ozongisi monoko okende yango boye obongisi misu te misu no kaka faso ndenge eza kaka bongo minene bongo ozobimisa yango kaka bongo minene bongo tomona bato baza ya bamisu ya minene baolobela yango baosala yango fiere Ezo bimisa bango ba bebe. Moto aza na monoko monene mais façon na koloba o comprendre te oyeba te. Ezo bimisa bebe. Bongama ko za propre ko s'il te plait. Oza impoli makasi mais oza salite pe makasi. Kosala boye te. Rich wana mwana Marie Misamu ozoloba wana ozofinga mama na ye tout le temps. Rich wana so atelemi boye Mireille Kalala oza te. Mireille Kalala oza te Ruth so atelemi boye po ba nzela oyo Ruth aoleka yo oleka te ba nzela yo pe oleka Ruth aoleka te na ndimi te nzela Marie Misamu aleka yo oleka Marie Misamu aza mwasi ya colonel aza mwasi ya Mathieu Madiam aza mwasi ya Denis Lese ya yo wapi soki Denis Lese azoloba makambo ya mwana Marie Misamu oyo abota abota na soki na pasteur moko boye tika Denis Lese aza na rando bango na mutu wana Tika bakoyi babunda bango na bango. Yo oza puku eloko nini oke tia zolo no kuna? Eloko nini Mireille Kalala? Eloko nini na ba problème ya ba pasteur na ba prophète na ba chantre? Eloko nini? Ezala na ba secret mosusu pe tolingaka koyebisa famille na biso te mais obetelaka meme mwa mutu no moko boye, camarade no moko boye ou bien mutu no moko boye intime que non tala nazala na boye nazala na boye. Nesi nga nde naza Naza na ba secret na nga oyo ta mosusu famille na nga eyebi te mais l'homme à la taille de Dieu ayebi yango que papa tala boye tala boye tala boye abi ah d'accord c'est bon à garder c'est ça makila soki ekeye bien c'est ça okoki kobeta okoki kobeta secret c'est ça soki, soki lelo oyo prophète denis lesi azotelema na makambo ya maye misala moke abota mwana asala boye asala boye peut-être pasteur wana ou bien mutu wana azo kondima mwana na te ou bien aza kobomba mwana na yango pasteur Denis Lessi prophète Denis Lessi azo telemela yango. Mais yo nini? Yo nani? Oza nani? Na ntango Marie Misamu azalaki ba chroniqueuse oyo babanda opusa pembeni, tomona ba video eza sur internet, tomonaka. Mais Mireille Kalala, yo oza nani? So Marie Misamu azalaki vivante boye, ntango mosusu ozalaki olingi ozala moto onikelaki ba caro eh. Eh nanu bongama nanu pardon avo bima oloba makambo Marie Misamu. Denis Lessi bongama, Denis Lessi yango aza mwana na yo. Abongama abongama nini? Oza nani? Yo nde tribunal, yo nde magistrat, yo nde juge. Mireille Kalala tala ba shuke bopanza ya video oyo. Mireille Kalala ayoka nao video oyo. Atika nao moweyi apema na kimia. Yango balobaka bato bakufa babimaka. Molimo ya Marie Misamu ekoki kobima te kutana na mwana mwasi oyo. Bana apotre mukuna a na poto bazonga sima balobaka kutu te balakisaka exemple ya bana ya basali na nzambe me yo niesa pamba o oh, mukuna okelaka o mawa afuteli o tike obimi lubumbashi mpo okatisa okende makolo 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 oke kobima na nini na afrique du sud kuna okoki kopesa ata respect na apotre mukuna te ya kozwa tabouret ofandi na fenetre moko boya mabende mabende c'est comme si oza soki na komi nini na, na Kinshasa ozobaluka kote o Marie Misamu Marie Misambu prepare ofuta Denis Lesi prepare ofuta 800 euro ya, ya nani ya Mathieu Madiama Mathieu Madiama yango oyo ozobele ya Mathieu Madiama Po kaka boza baluba nde bomesana ke non eh, nani eh, oyo oh, soki aza moluba ye mpe oza moluba bobeti kaka tshibu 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 eh, ba famille yango wana nde ozobelela Mathieu Madiama yango tout le temps ata aza ndeko no ça me regarde pas mais tika benda monoko no na makambo ya Marie Misamu parce que eza na bato mosusu oyo baza ya kobombana ti lelo bazala na choc ya Marie Misamu parce que oyebi relation nini bato wana bazalaki na wana Marie Misamu te oke tanga mama kika mama kika mama kika ngo camarade no makambo nyonso tu yo kaka nde moto oyebi o oh, akende osesa motolu o oh, Marie Misamu abota mwana tika awa o oh, Marie Misamu aza ba info tozoya na wana internet eza faux ezolakisa ke eza faux eza lokuta mais so bato baoloba no te baobanga yo te mire oza nani kalala oza nani pesa monoko no monene na valeur mipesa respect respecte toi quand même oza mwasi oza mwasi faut se respecter koluka te bakombata basala yo lisusu eloko basala yo batika yo motakala bafilma yo motakala no etambola partout libumu no ebendana bendana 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 ekangama biso tu tobota me ya bongo te pardon zala na propre motakala no ezali Mireille se respecter pardon bana apotre mukuna baza awa babebisa reputation ya papa na bango te parce que bayebi ke papa ya bango aza mosali na nzambe mipesa respect na komba papa oyo yo olata kalala wana na vie na yo bima na vie ya mowei ya marie misambo tika molimo ya marie misambo epema na kimia tika mowei apema na kimia sala rando na moto oyo ozomona ke na moto na mowei comment oza rando na mowei na esprit pourquoi parce que aza su na nzoto lokola biso te akomi esprit Mireille nini epike yo nini ezolia yo elengi kaka ya ba vue ou bien elengi ya mbongo ya youtube eloko nini mipesa respect pardon yebaki eza na bato mosusu baza na pasi ya mama misamu ti lelo bazala nango mpe toza na kimia tofandi totalaka mokili yango nde ekende Rich auti kobala toleli so mama misamu azalaki oyebi te ke Rich aza na mosuni aza na motema okende mwana nini akondima bafingelaki mama na ye oyo aza te akota mabele safa omwasi se 5 ans soki 6e année yango tookende amonaka mama na ye te yaya nini nini Mireille Kalala nini bima ko bima na vie ya mwa mwasi oyo Marie Misamu bima pardon tobondeli yo tika vie ya Marie Misamu Marie Misamu osi apemi na kimia azalaki na bomoi bato bamaltraite ye vie na ye lokola nesi ti lelo akenda kokufa botika yake epema na kimia tika apema na kimia mokolo ya suka Mokolo yango tokoyebana banani basambelaka na banani basambelaka te. Batela monoko na yo ya monene na pesa yango respect. Merci beaucoup ba chouker na nga bopanza video oyo ekomela Mireille Kalala. Oyo ayebi numero ya Mireille Kalala atindela ye video oyo. Merci beaucoup au revoir.